Say Arapalingai. In a petio rendezvous lundi. E gronia masozo prodic palatatus prodic palacata ya toborobukoshikede. Ale babu santa palabakurabakashanti prede gede gilebo motori yalavantarabakusoto prodi. Iloma susa praneantos Christel seki. Ki Christel. Okay. Shiba rabataba ya toborobukoshikede gede. Azambula boni. Tu es quel âge? Zambe na kembo, zambe na guya. Na decrete deliverance ya libota na yo. To sanjola, to sanjola. Zambe na kembo zambe na guya, ah, to sanjola, zambe na kembo zambe na guya. Fire of the Holy Ghost. Yes, moto ya zambe moto tina makolo. Moto ya molimo mosantwe tumayo. Moto ya molimo mosantwe tumayo. Misikaba vandeli mayele ya bana na yona libere bango. Ishaba daba daba daba. Ekelebo keshe neberebe. Ekalaba shanta balaba ya tabaraba koshoto brodobo. Na decrete deliverance na mino. Eshu barakatus. E kalaba shata baraba. Sheke perege debe keshe debe debe. E karuba shkalaba ya tabaraba. Yes. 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 Amen. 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 Fire! Motu etumba mobimba nayo. Mobimba nayo na komisyo malales. Motu etumba mobimba nayo kobana na mututi na makolo. Motu etumba yo. Motu etumba yo. Etumba yo na commission malales. Malales toi esprit impur. Libère cette corps. Libère. Libère. Motu etumba yo. Motu tina makolo. Motu etumba mobimba na yo. Ces mentions sous les abeté. Na bimisi. Toutes ces mentions qui n'est pas de Dieu. Na bimisi. Ikapora shalabada. Fire. Yes. Ikapalata. Oya mata kapa. Fire! Motu etubayo. Fire! Yes. Libe. Libe. Je te rends malades. Libe. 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 Out! Yes. In the name of Jesus. Yes. Ikapora shada. Akayataba. Toutes ces mains qui n'est pas de Dieu. Na katia zotoyo. Na tumbi angona motu ya molimo mosanju. E na bimisi. C'est ma science. Et ça y a zamete. N'a pas mis. Akatobo santaya. Akataba ya tegeben. Ekeli kapula batagaba. Agayotobo koshiki pelege. Olia makura baka santa baraba. Aya teberebe. Aya teberebe. Aya teberebe. Aya teberebe. Aya teberebe. Aya teberebe. Continue, continue, papa. Oh boy, Nini. Nini. Oh boy, Nini. Yo boy nini. Okay, osali nini na vina bang. Osali nini. Osali nini. Je n'ai rien fait de mal. Okoloba.
Là, chez moi, na boy na ngai. Ça c'est chez moi. Est-ce que nana tumbolio? Là chez moi, là chez moi. Est-ce que nana lukeli makambu? Oh. Na boy. Yo, lukeli ya makambote. Na lukeli makambute. Na boy. Na boy. Moto etumba yo psikozali. Na boy na ngai. Kake ya zame na ngai noka likolo na yo. Na boy yango. Kake ya zame enoka likolo na yo. Na boy yango. Na kombo na Yesu basi. Na boy yango. Tikaye. Mashallah, na commission mal à l'aise. Na commission mal à l'aise. Motuti na makolo. Na commission mal à l'aise. Au nom de Jésus. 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 Alliance yoso basali na bana basi na liboto na baby si. Alliance yoso basali na basi. Na lobby na baby si. Na lobby ngai na baby si. Il y a une alliance qui a été traitée avec tes filles. OK? Akobala baba. Malgré que au commis en gros pour naté, mais zambé à tali singa alliance sera minaba na basi. Alliance wana na baby si. Na lobby na baby si. Azopala. Azopala. Na lobby azopala. Na lobby azopala. Alliance na yo na baby si. Yo nani olobi akobalate? Yo nani? Tala komo na yo. Yo nani? Yo nani? Moto ya zambe etumba munokolwana. Bisiko zali kaki ya zambe nanga eno kalikolo na yo. Na komo na yo. Loba, yo za nani? Parce que yo kanisi so komo no da yo, je vais m'identifier à toi facilement. Moto ya zambe etumba yo na komisi yo malales na pelisi moto na minute yo sala ngo sala ngelo kote ele amua na bala ye na bala ya ko bala te yo bala ye o azamwa sina yo ele ta fa na bala ye o bala ye na bongo boni na bala ye na bongo boni oza posoi ba poeni yo bala ye na bongo Mama, basi ba bali mwana na yo. Nanote, nanote. Nanote. Me yo yo alobi ba balaye. Nayoki. Oyoki. Nayoki. Eh eh. Oboye ba kema kama molimo eza serie. So, yo balaye. Mama na ye alobi nanote ba bali ye nanote. Eh, tali ya ye bitenga dana balaye. Mama ozo yoke. So, ba bali mwana na yo yo zo ye ba te yo mama. Dingi ni babali mwana yo yebite. Ye deja mwana mwana ye de fiancé. Eh? Na kanga kanga ba fiancé ba koya te akomone lo kote. Ye deja mwana mwana na ya elie fiancé. Eh? Ye deja mwana mwana na ya elie fiancé. Alobi na mama na soki deja mwana mwana na ye a elie fiancé. Zadi mama amoni na nute. Koya te. So. Ata moko koya te. Obali ye kan. Obalaki est quand? Obalaki est quand? Kala. Kala. Azalaki mula boni tango obalie. Azalaki mwana muke. Azalaki mwana muke. Tango obalie. Hein? Azalaki mwana muke tango obalie. Hein? Siko azam mula boni. Azam mula boni. Akoko ki sa 23 ans. 23 ans akoko ki sa 23 ans. Maman, mais nazo comprend yo te yo o zo ye bate ke mwana na yo a bali. Alobi a bali. Yo ndi oboti. Viens. Fungo la misu na yo. Hey, hey! Tala mama. Mama alobi, hein? Ye ayebi mobali wa na te. Hein? Mama alobi. Yoka! Mama alobi ayebi mobali wa na te. Mama ye o ya telemi. Mama na yo alobi ayebi mobali wanati. Etalie. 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 Ni baba ni mwana na mwana ya ayebi dende.
Etaliye ye baba li mwana na ye ya yebite. Etaliye. Yo futi dot. Hein? Nazwa indi na makasi, elle est encore petite. Hein, aujourd'hui elle na makasi. Na pesa identité mwana mobali. Pomta pousa na pembe ni na ete parce qu'elle est à moi. Pesa identité, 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 identité ni no pesa. Na pesa identité mobali. Combo. Ola kisi e maske. Ola kisi e maske. Azana biloko la ngala nzoto. Oh. Azana biloko la ngai. Oh. Azana biloko la ngai. Azana nguna nzoto na ye. Ah. So opesye identite ya mwana mobali po ba mibali ba pusa pembeni na ye. Ba pusa na te ba meka te ba kima ye. Ba kima ye. Ozana zua makasi ye. Ba kima. Yo ozana zua makasi ye. Ah. Eh? Makala yo lukye linga makamu. O lingi ye makasi. Ah, aza mwasina nae. Aza mwasina yue. Mwota nae bala. Oh. Na kolingati abala. O kolingati abala. Abala te. Abala te. Ako bala te. Mesiko ozo lila boye pona ni ozo pesa nga makamu. Yo te. Ozo tina nga pona nini. Olobi. Yo mwota lukye linga makamu. Nganye na lukye liyo makamu. Kolela na yo ezo sala nga tiente. Ozo lela mingi, ezo peza nga mawa. Tika nga ikimia te. Eh? Tika nga ikimia. Oh, so na... Ou pati veme trouble. Oh, na pensi yo trouble. Walelo balobi na che trouble, la kotsi trouble na ikamboye. So yo vandi na yo kimia depuy. Ah, bo tika nga. Lelo bo e trouble koti. Libere mwa. Bo kanyi nga bo e pona nini. Oh, nga la sali bino nini. Ah. Ok, to li, po tika, alobi to kangiyo, biso to kangiyo te. Eske to kangiyo? To kangiyo te, to libere yo. Eh? To libere yo. Meno, di mwa, ozo le la pona ni? Yot. Ngae. Yo. Na sali nini? Mesho. Na za mesho? Mesho. Mesho. Poko sala nga boye. Na sali yo boye. Poko ti pe me fe. Oh, aux hommes de Konanga Mobali. Oui. Ah, pardon, hein, parce que Ngai de Konanga Mobali n'a pas eu salam, moi, moi, si boité. Au lieu que yo salé, on a eu un salam goûté. Maintenant, toi, Kani, soit bisakanaïo, tien, en zoto naïe, banako, picola yango. Na lobi, na kombo na yes. Tout sauf ça. Et ça va marquer Nangai. Ça va marquer la ngai na kolonga la ngote. Na kolonga la ngote. OK, na ba mark wana na pelisi moto ya molimo mosantu. E banda kotumba. E banda kotumba. Na kombo na Yesu. Mark na yonyoso ochena zoto yo. Moto ya molimo mosantu e banda kotumba. Na kombo na Yesu Masia. Out! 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 Bongo la bana. Longola yoso. Longola. Banako picola yango. Picola. Picola yoso. Moto etumayo. Etumbayo. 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 Picola. Picola. Picola yoso. Mark na yo yoso che. Eza la libombo. Eza la kuna na se. Na bavant. Na parti team. Na tumbi yango. Na pelisi moto etumba. Moto etumba. Fire of the Holy Ghost. Oh, now boys, this is fire. This is no go be my death. Oh, lelo, lelo, no, si. No. Mission avait si. No. Pour aujourd'hui, tu vas échouer. C'est toujours moi qui gagne. Pes, ya kana ya wa popes angai pakola. Pes angai mafuta. Oh, ya na ya. Mashada, mashada, bada, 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 bada. Mende, bede, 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 bede. Eze bede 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 bede. Eda ba da ba da ba da ba da ba. Au nom de Jésus. Libéré-yé. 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 Na kombo na Yesu. Libéré-yé. Au nom de Jésus. Ekaluba shalaba. Agataba ya baraba.
Yes. Nazela ya ipakola mioyo. A déclaré. Aza libéré. Aza libéré. Yon sotien na kati. Na tumbi ango. Na tumbi ango. So. So. So de. So de. Motu ya zame tumayo. Au nom puissant de Jésus Christ. Yonso, botika ye, yonso, nakati, natumbi ango na moto, na zela ya ipakula miwana, na kombo na Yesu, identite na yonso, na BBC, l'onction prise tous les jours, na zela ya ipakula miyo, na BBC identite wana, na BBC identite wana, na zela ya ipakula Yes, moto ya zame chubayo, moto ya zame na chubayo. Na kombo na Yesu Masia. Yes. Na zile ipakula mioyo. Na BBC identity na yona zoto. Na BBC. Identity yoso. Na BBC. Honor de Jesus. Identity yoso. Na ligumbu. Na zoto. Na bavad. Yoso na tumi. Na kombo na Yesu. Ekapola salata. Shelebedege. Shelebedege. Ayaneme. Ayaneme. Na deklare alliance yoso basali na binoba na basi na libotoyo. Na BBC. Na BBC. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alliance yon se a détruit. Alliance yon se a détruit. Na kombo na Yesu. Ika palata. Na lobi na détruit alliance yon se. Alliance yon se ba sali na basi na liboto yon. Eza détruit. Yon nan libo detruit alliance na. Yon nan. Yon nan. Yon nan. Alobina detroit alliance wana you nine not no you nine na detroit alliance wana na kombo na Yesu libe papa na papa se pena na bana basi tena mama na bango yo lingi nini ba no mi bale ya moto si ba kuna boto yebi ke koyo ki sa papa na bango na mama na bango pa ta ba ko mona ke bana bango ba tuleli bango na ndako bibino banani biso to sa fami biso bana biso ba si papa la ka me oya bango ba Obalate. Ok. Lelo. Na kati jugement ya zambe. Na kati jugement ya zambe na ngai likolo na bino. Na kombo na Yesu Masia. Na deklare. Denge liwa emeli datam na abiram. Liwa emela bino. Na libere bana oyo. Na libere vina bango. Na libere libana na bango. Bana o baza ya biso. Baza ya yote. Baza ya biso. Na koyebi sa yo ke nazana autorite ko le kabino. Mono kutato libera no libala na e. Eto ana esko si tozwa. Yangwa so tene nga na so sala kutwa te loko. Klas kutwa kwa kotanga. Ok. Yon so bozwi. Na etwa na so kisi. Besika. Besika bo vandeli na no kisi kake ya zambe na minito yo. Oligila la kufa pofwa. Oligila la kufa pofwa. Out. Out. Libe. Libere etwa na yo. Nom de Jésus. Étoile les a libérés. Étoile n'a les a libérés. Démon, mon homme, mon homme, mon homme, mon Étoile n'a les a libérés. Étoile n'a les a libérés. Étoile n'a les a libérés. Mon homme, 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 Bon, Alliance na bino est à détruire. Au nom de Jésus, elle est libérée. Elle est libérée. Na kombo na Yesu Masihu.